parents mingi ba abandonné ba poste. Le bana ba ke ko se réfugié pa ba faux pasteur. Pour ete na ndaku ayoka kama te ate. Parents yum to kolakisa mwana nzambe. Bien mais soko zongi na ba village okomona papa azo te bana na ye. Mwana nga voyager papa zo saka zo ba maloba kitoko na via mwana yo. Mwana ye abi mwana biso ke banga ka nzambe. Bien aimé, mais na tana biso biloko ezala rasute. Ba pare belé ba simba ba kisi ba détruire ba via bana na bango. Ba pare belé baro bebar luyenge. Comment vous moi si nous sous moi on a dit que au trompaka maman moi no peut reproduire même chose yo pe maman se tromper bobali na yo moi no ayebi a moi ça que na ko tika yo moi on a reproduire même chose. Bien aimé dans le Seigneur ba dégâts et zo selema na kat na ba société ba dégâts et zo selema na kat na ba ndaku pour te éducation eza bani. Bien aimé éducation diffuse ezali éducation oyo mwana azwaka partout azotambola. Et pas à camarade, et na bakou ya la vie, makamazo kutana nango, donc makamazo yoka, éducation diffuse. Bien aimé, éducation civique, bien aimé, ça pour toi, un bon citoyen dans la société, un bon parent, un responsable na vie na ye. Bien aimé dans le Seigneur, est-ce que tu es comme moi na yo? Bien aimé, lelo oyobana, boté ande batou sur l'église bâtiment na ba faux pasteur. Ba comment soi-disant ba chantre ba comment na ko bima na bango ko détruire ba foi na bango parce que papa a abandonné poste moi na ke ko se réfugié papa oza pasteur na ndaku na yo. Jésus-Christ a dit il a fait des dons aux hommes les autres comme bien aimé na kati ya corps du Christ donc montino ça na kati ya corps du Christ ana don wana pourquoi bazo ko sayo batu ba sans comparer na makambo nzambe abiende ba pesi do yote. Il a un messager yote. Si on a ndaku na yo nani muto kote ya bana na yo. Le lotala ndenge ba shege ba tondi partout na ba Congo kuna. Pourquoi? Pour ba faux pasteur ba kosio papa mwana za ndoki yo po sundoli mwana. Mais ndoki ko sele loko mokoti na via mwana. Nzambe soki mwana za ndoki ki ndoki wana ekolongwa na kombo na Yesu Kristo. Ki ndoki na akozana pouvoir moko akozana pouvoir moko na vie na yote. Ozomona bana na Satan ba ko panza ba famille après azu moi sinayo. Bien aimé dans le Seigneur, le ba famille beleza ko panzana. Ba famille belé respect za la kati. Et puis na ba politique oyo bien aimé. Ba simbi ba kisi, ba pona ko détruire mokili, ba bebisi bekol, ba parape mingi ba tangité. Bien aimé dans le Seigneur, ce que moi na koli akoti na ndaku bombo za la kati, chocolat za la kati. Moi na ko luka mo libanda et pas ba voisin. Moi, on a manqué ma parents respect pour le raison n'a pas ma voisin bino boana ngote. Et ça va politique de la sali bon na ba Congo na biso ba détruire. Allez moi na ko bina baba. Moi na somta ko molé ça ba parents. Moi na ça sali ki ndumba te ma parents ba reliate. Voilà bisika Congo est commis. Parents nzamba ko tuna yo. Ko koyisa pouvoir no ki parenté. Reste père. Yo pe maman reste mère. Bokamba bana na bino. Tokotala na makomi, bien-aimé. Oyo nzamba lobaki. Bien-aimé. Tozali na Éphésiens, zoba verset. Éphésiens chapitre 6, verset 4. J'ai lu au nom de Jésus-Christ, bien-aimé. Et vous, père. Et vous, père. Donc père comme parent. Yoka. N'héritez pas vos enfants. Mais élevez-les en les corrigeant et en les instruisant selon le Seigneur. Balabi, parents, n'irritez pas vos enfants. Bien-aimés dans le Seigneur. Pourquoi vous irritez moi na yo? Hein? Moi na naza mbanda na yo te. Moi naza muninga no te bosa la boxe. Moi naza esclave na yo te. Comme même des parents ba viola kabana na bango. Et c'est histoire vraie. Et c'est histoire vraie. Un sobi ki nzamba ko tuna yo. Et ça peut na ba mama et belé azo bi na mwana ya mobali ezali. Pour na Satan zo tumbisa bino. Satan ta tumbisi bino. Mwana wana éducation eko zala ndenge nini. Neti yo papa ozo bima na mwana mwasi. Mwana na éducation ozo bebi sa via mwana na yo. Et vous pères, n'irritez pas vos enfants. Yo ke lo balobi. Mais élevez-les
en les corrigeant. Bien aimé, moi, fessé ça la rabine à moi. Et en les instruisant. Voilà, il faut qu'on instruire bango selon le Seigneur. Nabuto avola lo bengi bana la yo. Bo sambe lo tangata ma verset moko. Po yondo za pasteur nanda kuna yo. Boke kolala. Belme ko to tite mo nisani ko yibelo ka mutute. Ya mtu mbi awate. Te mwana na yo aye banzambe o. Obitumba ya la vie alonga yango. Mwana soka yibi nzambe. Bien aimé akolonga bitumba la vie. Yebsaka mwana na yo soko za na problème kota na chambre fukama. Lela panzambe. Voilà, avo kende luka musala fukama. Avo sala boy. Elo ndenge nzamba bi rendre grâce à Dieu en toutes circonstances. La ki sango na mwana na yo, mwana wana akuzala akotambola de gloire en gloire na vie na ye. Po yebi nzambe. Ezala zui choc, ezala zui nini, ezala plaisir, ezala malheur, aotale la kaka nzambe. Voilà le côté ya mwana na yo. Deuxièmement, te ya mwana na yo abanga mokili po ayeba ko tamola mokili. Mwana soka biko abanga mokili te beneme akondo ko simba bakisi. Akondo bimana banganga. Akondo ko sangana na banganga na batu ba ko bemse ba vie na ye. Po abanga ne mokili te. Mokili faut beneme faut ko banga mokili banga yo ba kulutu baloba. Eloko mutu ko yibate. Obite loni mutasala pose lo asala magasin na ye yoke ko yibe lamba oke ko yibe lo ko lia mal chance ozo na vie na yo donc ozobanga mokilité kokota ba boloko combien de batu ba baby ça ba vie na ba bité beba pona boloko baze belé akota boloko trop muté bouja miso ba tuba ba tonga mabe na boloko koteka ba drogue mona so banga mokelse teka ba drogue batu bazo mela bazo somba bazo kimisala ba dégâts au terme anonyme. Yoka sunze mitolobi. Te amwana na yo biloko yo mibale. Merci na pardon wanande richesse. Mwana foye bako senga merci. Batu su baby na bango senga merci te. Merci fungula ba porte. Babi ango reconnaissance. Mutu fuve bako senga pardon sali mabo sengi pardon e fungula ba porte. Na osulora na intete pour cela kay mabe. Ozo elo nezo zango ke no senge pardon. Même pas nzambe faut ko senga nzambe pardon na mabe osala. Même ça, il faut que merci. Alors, biloko bayoko lango nandako. Bien évidemment, bien même nandako libala. Ceux qui moi so tambola bête mobala banita ba paranolo bakabala kisayo. Voilà. Ate mobala so tambola bête moi so banita makaba parano ba finga ka ba parent. Donc ba parent tous na responsabilité makasi ya côté ya bana na biso. Nzamba lobi mwana no mto côté izaka ka yumuko. Le loteur va te battre bâtiment, on a pas parabo terre, bangote bakio kamona ba faux pasteur. Ba comment monte ba makambo il fallait ba pour ba yebi ba kamona ba yebi ngote. Papa abandonna ki poste na yo ki papa, maman abandonna ki poste na ki maman. Le ko ina papa bozo kanate, bomo na ko bunda. Allez, oya ki na gauche ki na droite bana ba telengani. To papa ki ndumbeleki, maman ki ndumbeleki, moko na bina pesi muninga maladi sida bo kufa bana ba telengana. Makambo ebele sana mokilo yo. Bien aimé. La porte ici la porte à l'eau les batubeli kofukangama nzamba ko jijo selo makambo na yo alors yeba ko tembo na mokili oyo tika ko landa ba faux pasteur tala lelo papa kana ndako banzemba ba musicien ba misa mokili wana le mwana pe ayoka ba musique wana mokili ye wana landi pe ba musicien pa yebi bango la partir ndako papa bazo yemba yo na bango ye pa landi bango. Allez ba mo de tout ba fina ye le petam so commissaire le petam sa bimna musicien moko lobi allez vine pe baby. Nathalie ton concert a fallu le betamaki na yoki bana wana bazoloba ba parents na biso bando ke le ba concert le lobby se peut toquer moni bazo CP là nzo kande boyebelo ba etende kutana la bango kuna faute ya ba parents bele me tokotala même dans scène alliance nzamba iseki bana Israël bango le ba conseiller bana na bango tokotala yango bien maintenant na Deutéronome chapitre 11 Deutéronome chapitre 11 maintenant on a verset 18 bien les ka ba verset j'ai lu au nom de Jésus-Christ. Mettez dans votre cœur et dans votre âme ces paroles que je vous dis. Vous les lierez comme un signe sur vos mains et elles seront comme des frontaux entre vos yeux. Vous les enseignez à vos enfants. Voilà. Vous les enseignerez à vos enfants. Voilà. Et vous leur en parlerez quand tu seras dans ta maison, quand tu iras en voyage, quand tu te coucheras et quand tu te lèveras. Voilà.
Tu les écriras sur le poteau de ta maison et sur les portes. Et alors, vos jours et les jours de vos enfants dans le pays que l'Éternel a juré à vos pères de leur donner seront aussi nombreux que le jour des cieux. Voilà. Le seront au-dessus de la terre. Uyokelo kontsamba sekimana Israël n'entangwa kala. Ayuma kamnazo koyebisa bino. Boko yebisa na bana na bino. Boko yebisa na bakokolo na bino na bakoko na bino na bakokolo na bino. Et kozala lipambo lipo na bino. Bien aimé, il faut ôter ya bana na yo. Lelo éducation eza bani pour ba parents et belé ba baby sa éducation. Yo ke révélation oyo. Bien aimé, ndima mwana na yo ye moko akene komi bebela na mokili. Mais a bebela na ndako na yo te. Voilà. Linga mwana na yo, soka linga banda mabe akende osako na mokili. Yo olakisi ye mabete. Ngai mama na nga bande ko bisanga. Soko lingi makama misiki, libanda na ndako na ngate. Bien aimé dans le Seigneur. Nga na sala musique, mosika ya mama na ngai, bande kunanga baebi. Na ya ti Bruxelles, mama tikala na France kuna pona sala ga musique. Na kena ti bakisasa. Pour maman linga ki makama musique ote. Et puis maman nanga, bien aimé tina tika musique wana, atikala kokota ta concert nanga mokuti. Pour alinga ki makamona te, lele oyo. Amo bianga mon chéri, mon fils. Azo photo nanga na maman Françoise, atango na kati ya Bible na ye. Bien aimé, quelle grâce. Pour loko alinga ki yango oyo onga nazala. Nazala responsable na ndako na ngai, nazala responsable na libala na ngai, nakendaka musala, nazala papa. Jeff a tchetin, Jeff to moni na kisasa kuna. Azo sabango, ça c'est un serviteur de Dieu. Lelo oyo, elle avait raison. Kwa yebi, ni nezaki kati na ngai. Ndeko yo, esebi ni nezaki kati ya mwana na yo. Ndeko tia nini na kati ya mwana na yo. Tango mokolo kokufa nzamba kotuna yo mwana na yo. Osalaki nini pona liboto na pesa ki yo. Pona mwasi onga na piaki yo mwasi oyo trompaka mobali na yo okena kotonga mobali pa ba camarade na yo okena kotonga mobali na yo pa ba famille na yo. Est-ce que oyebi nzamba kotuna yo libalo apesaki yo yo pe papa koni kotonga mwasi na yo fama mobali mo kotonga mwasi na yo ozo mwasi mususu ozo tonga mwasi no ndako ozo critiquer ye na famille ko ba yina mwasi no pona biloba loba na yo baninga no to ba yeba na nzoto mwasi no po lobaka bilobela. Est-ce que yebi nzamba kotuna kayo mutu apesaki yo? Yo kuto papa lo sasu mwana yo te. Bo bebana na mwana yo na mama. Bo bebana na bana na bino. Est-ce que nzamba kotuna bino bana apesaki bino? Mais mate ya kotia bana nzambe yango yo. C'est ça la parole de Dieu. La famille. Famille est sacrée. Famille est sacrée. Tant nzamba pesio mulongani. Nzamba pesio libota. Yeba kozwa soin na bango. Yango nzamba kotuna kayo. Papa, oza pasteur na ndako na yo. Olingi molangwa na makaya ba sorti moyo te abanu ezate. Lelo bana pe bakoma komela cigarette po ba monaki na ndako. Bana bakoma komela ba drogue koteka ba drogue po ba monaki na ndako. Bana bakoma kolata ba kolan po monaki mama na kolan. Bana ebele lelo ba image ya ba parents na bango. Ben, est-ce que bana baka image à parents na bango? Est-ce que baka ngo? Ben, mais soigner image na yo. Cause la égoïste te. Makamsu tika po na bana. Ça la sacrifice wana. Linga bano bazala ba bon citoyen na mokili. Bazala important na se na mokili. Bazala important na kati na société. Ba contribuer même na l'état. Pourtant, mutazo ça la so contribuer na l'état. Bazala très important et pas ensemble. Nzamba utiliser bango. Voilà. Yango faut la samona nzela ensemble. La samona banga mokili. Il samona ke papa ya moninga asa papa na yo. Mama ya moninga asa mama na yo. Kabona na batu ya mabe, batu ya matongi, batu ya bakisi, mama nanga lobaka nanga. Ayo lingi miziki. Komeka ko simba kisi te poko boma mutu te na famille nanga. Itika nanga na mutu. Yango tina kenda. Na koko so logo mo te po mama lobaki so ka mama banganga na ko banga mama be mukulu ko simba bakisi no ko bela liboma banganga mna bona obanga hey
Voir maman kaka on dit que ça ngoka etikala na matoi ba parents musuku ba mema bana banzela ba kisi banzela ya ba secte vous êtes belé beaucoup ça la juger bien aimé il faut qu'on se repentir la repentance c'est le retour vers Dieu bien aimé zana pitié na mawa ya bana na yo c'est le sacrifice ya kotambola malamu na mokili po te bana balandela yo lelo bana na ngai ndeko na bino bakoma kolokwanga bakoma bika bato luingi miziki bani mais ba imita ce que papa na bango bien aimé mon imita yo na bientôt na mabe tala intérêt ya bana na yo tala intérêt ya mwasi noto ya mobali na yo mama linga mobali na yo mutu motazala na kati ya libala na yo tala Adam na Eve tant serpent yaki epesaki bokabwani mama ko beta sombana te ba faux pasteur ba lukuta tant zo benga yo témoigner pa na ye bo solola bo mobali azalate ozomate ke boza libala fo bino mibale bo solola mutalinga te ya bino bien fo boza bino mibale pour boza libala nzamba tindi bango te baza imposteur bokeba na ba faux politiciens ils sont là pour détruire le monde ils sont là pour détruire vos familles botalela ndenzambe Balaba, toute autorité vient de Dieu, mais autorité à Pharaon est qui pas nzambete. Voilà. Ba te belé ba konse belé za nzambete za Satan parce qu'ils sont là pour détruire. Le banzambe lobby, c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit et ne fait suivre d'aucun chagrin. Donc oya nzambe za na banzubete. Otu ba osala mabe wana nzambete mutatini bango Satan. Baza na mission ya ko détruire mokili. Pour te bana nzamba vivre bien te. Yango ndeko na nga yo talela nzambe. Yo, Ezakana mabongisa nzambe. Kabona ba faux pasteurs. Ce sont des imposteurs. Kabona ba faux politiciens. Kabona ba musiciens wana. Ils sont ensemble pour détruire le monde. Kangamana libala na yo. Kangamana famille na yo. Bosambela ensemble. Laksabana nzela nzambe. Laksabana babanga mokili. Bake noko simba bisimba simba te mingi babela maboma. Bake no so bisimba simba te ba kolexana bino ba parents. Balandalanda bavia ba camarade belete akolia ta poison un jour jalousie bien aimé minga ko lobezali mais eux ça malindi si pour lindi sama kanga mandi na nzambe yeba ko sambela kan famille ba yebi nzambe sata bunda na kama kasa ko karaba mote akosala tout pour kota mais ceux qui vous avez bien affermité akota tana nzela mwana to na nzela mama to na nzela papa ala panzi bino pour bolinga ba ndako na bino ka ba camarade ba na bandako ka nde bazona ba kubima na bana na bino ba kubima na mwasi na yo yo be mwasi ko ba ka kamana ndako ba kubima na mobali na yo sata ko alukaka nzela kota bien aimé dans le Seigneur yango pe confinement o isale pe non bien ba tu ba fana pe na bandako na batu bafana peno na bandako bazwa temps ya kozala ensemble bien aimé ko construire ma famille na bango bien aimé minga ko lobezali mais c'est le temps des âmes ko semingi pour ça malendi si pe ba ko lendi sama bien aimé onga na zangisi nzamba lo bakana bomo na yo confinement o bien aimé ma famille zunga papa ibsaka maman je t'aime maman ibsaka pe papa moi aussi je t'aime c'est ça l'amour ngala sala bana ba câlin. Donc, j'aime mes enfants, j'aime ma femme. Bien aimé, c'est comme ça. Sata koko kabinote. Beaucoup faliwa nzambe. Nzambe ya pambo la bino. Bien aimé, onga na zangisi. Moli mo sante le banabo na bino. Au nom de Jésus-Christ. Maintenant, est-ce que c'est bomba bino? Vous allez invisible. Na ba mi pepa ba maladie ba corona o. Na ba réunion ba satan na bandoki ya famille ba sala la compte ba bebsa bino. Bandoki ba collègue, bandoki ba quartier. Ba mona binote. Est-ce que c'est bomba bino au nom de Jésus-Christ. Amen.